Yeko. Musique, debout. Tata Fuma Longo, Fuma Dibu. Batate bamama kiamboteketo aboyi tukolele tutezele fyuti na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, oyo balobi na biso yango nde tokosalela. Ntongo ya lelo toza na ntinsani batata na bamama mpo na majute. Lelo eza mokolo ya mitano. Tokanisaka mpasi ya Nkolo Yesu na Tata Simon Kimbangu. Biso makasi na mabondeli. Tomipesi na Tata Nzambe mpo ete tosengaka mabondeli kimia ezala na mokili mobimba. Soki mopepe mabe ezali koya, tokoyebisaka ntango soki tobondela makasi. Banda batata na biso batikaki biso, pesaki biso programme bondela tongo, bondela ya bangonga, soiree mpe totika te. Ntina ezali yango wana tosalaka mabondeli ntango nyonso. Santa yango oyo mpai towuti toyebi, mpa tozokende toyebi te. Biso tozosenga mabondeli makasi, misala mpe totika te. Moni ke imprimerie ndenge tolobaki butu moi ba volontaire baza kuna bazali kosala soit biloko ekoya lobi semaine tokobanda misala mpe ebandi batechnicien mingi bazali koya mpona kobongisa makambo yango biso mosala biso kopesa maboko toyokani eh? Toyembi bandeletu na 60 Papa Mfuma Mbanza amataka na Nkama na le 1er avril. Likambo esalemaka na ntango wana, bondeli nyonso, makambo nyonso ezalaki koleka na Ngombe Nsuka epai ya Papa Mfuma Mbanza. Me mokolo wana Nzembo oyo toza koyemba, bato baza koyemba baza koyokana te, baza komonana te. Me nzembo oyo ya koyemba banda na ngombe kinsuka tia na nkamba. Yerusalemi mpe amataka na nkamba, korale Yerusalemi na banzembo na bango na biloko na bango. Ba histoire ezali ebele. Soki totelemi na nzembo wana ntina ezali awa kaka makambo nyonso nde ekolekelaka. Toyokani eh? Tozala makasi biso tovandi na Yerusalemi, makambo nyonso awa kaka nde eke mokili mobimba. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.